que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place, et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Si vous me connaissiez, vous connaîtriez aussi mon Père. Et de maintenant, vous le connaissez et vous l'avez vu. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père, et cela nous suffit. Jésus lui dit, il y a si longtemps que je suis avec vous, et tu ne m'as pas connu, Philippe. Celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu? Montre-nous le Père. Ne croyais-tu pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi? Le parole que je vous dis, je ne le dis pas de moi-même. Et le Père qui demeure en moi, c'est lui qui fait les œuvres. Croyez en moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Croyez du moins à cause de ses œuvres. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Et il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais à mon Père. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Si vous m'aimez, gardez mes commandements, et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous le connaissez, car il demeure avec vous. Et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin, je viendrai à vous. Encore un peu de temps, et le monde ne me verra plus, mais vous me verrez, car je vis, et vous vivrez aussi. En ces jours-là, vous connaîtrez que je suis en mon Père, que vous êtes en moi, et que je suis en vous. Celui qui a mes commandements et qui le garde, c'est celui qui m'aime, et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je le l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Bandeko, to sentir où ils allaient ensemble. To sentir où ils allaient le ensemble. Malobo yo ezana eloko ya mulimo ya ensemble. Oyo mbatu baza ko permettre ba pasteur d'abord bazo permettre batu te bakota. Na kati na eloko oyo na mulimo oyo musantu oyo to yuti kozwa. Ngai na bino après avoir koyoka lecture oyo. Bandeko, botala ba pasteur oyo malamu. Ba pasteur oyo baza koya ko bomaka ba mabala bango moko bazali ko boma biloko ya batu. Pasteur asala divorce moi si amonela ki epasi o nzamba pesaki aboya ye. Pourquoi libala va passer les obéba lelo? Parce que bazo côte ça lilobo yote kati na bango ba pasteur. Bazo côte ça mateya na bango o ya bango ya bondoki. Ya mono zo mona nzamba zo confondre bango na ba mariage. Abali lelo
Et si vous souhaitez, le bien bali moussous. Bon, si vous avez ça, mais si vous avez si vous avez bala, quand il y a l'église, yo moko aussi ko yo so bon bala plusieurs fois. Est-ce que mutwana bino moko pe bandima ozo comprendre te? Est-ce que si quand il y a ozwa libala te ozwa divorce avant bala. Pour bozana liloba oyo te. Pasteur eza ya lilobo. Pesa ya mobano bazandaka yo. Po ozwe lengi kati na yo. Alors soko ozana lilobo te. Okota lola te. Yo lobi lo le bandakawa liloba évangile bandaka na awa na lo le bandakawa e bandakawa na lilobo évangile. Alors yo nde ozo mesana na mabeya oyo okota na kati na life. Mokili oyo za lokola toza na kati na ebale. Toza biso bato lokola mbisi. Toza lokola mbisi. Alors tangu molobi Yesu akobenda mbisi oyo ya malonga akokota na kati na aquarium. Aquarium wana ezali lokolo deuxième vie ya mbisi oyo. Aquarium ezali lokola lola. Que soki molobi mbisi abendi yo mbisi oyo ya mabe ya masumu ya bikobo okepa ye na moto na motalaka balambi yo na lifelo. Toyeba yango Nzambe aza Nzambe asalaka sentiment ya mutu te asalaka sentiment na ye moko. Bozolinga Nzambe comprendre bino na masumu, Nzambe ko comprendre bino na masumu te po bato bazaka ye. Ya solo pasteur Nzambe lingaka yo. Mais alobi na yo bot te ya te. Botangisa bana liloba ya évangile. Ba koloba na bino combien de fois milimo image oyo garder yango na kati na mutema na po eza yanga te. Balobi yango na Bible bozo comprendre te. Balobi yango sikoyo ngana batindi ngai naloba na yo. Po Yesu alobaki na biso nini? Oyebi te ke Yesu ayebisaki biso ke Yesu avant aya il faut liloba oyo etangama na monde entier. Merci. Na monde entier. Alors lilobo ezotangama te na monde entier. L'église na oyo ozotanga lilobo te. Yeba kozokangela. Ozokangela Yesu porta yate. Ozokangela Yesu porta yate. Po ote yango olobelaka bana batanga yango te. Etangama. L'église na yo po Yesu tanga boya. Exaltation mimi. Omoni pourquoi ozokwesa bato ba fidèle non na kati na masumu. Po ekomami. Lilobo yo ya évangile fait tanga mamukili nyose puis que Yesu et puis c'est là Nzamba ye. Ozokangela bana Yesu na lola. Nega tout kwa kuna l'église ya pasteur oyo ezara milimo ya mbindo. Ya mbindo te milimo ya mbindo. Wana zoluka poste po pasteur apesa ye poste. Azoluka poste po pasteur apesa ye. Na masumu na milimo. Jésus. Oyo milimo ya mabe. Milimo ya mbindo oyo milimo ya mbindo. Totambula na kubanga Nzambe na liloba oyo. Po liloba oyo nde mutu kuzungisa mutu na ta. Nde tolobaka. Liloba oyo ezala na yo na ndaku na yo tanga yango lecture oyo. Sala na ngo sambela yembela Nzambe. Mais yo shike mutu ta obime l'église mutu ko moswaye. Comment ça le passe? Mutu ko me banga. Te Nzamba tini biso to banga te. Nzamba tini biso to za nesengo. Ngana yo tokoleka. Mutu mo kaza c'est éternel la bazate kaka yemo. Alors tindi yo nanga poto to préparer la vie ya malamu oyo mutu nyo salobaka. Tala riche. Les riche na pauvre Lazare. Di solo no bien monté. Et comment na Bible. Yo lingo ke ne place wana. Olingo kwe sa batu na richesse po batu bakota na kati balanda riche to balanda Lazare. Pasteur, ngaso ko moni ngata mso yebi ngate. Mais na ye na kombo na Yesu. Tamso oluka mais abimile wapi? Asali nini boy? Asebo yo révélation nini yango? Révélation ya Nzambe. Po mutu nyosa kota na kati na évangile ya. Azala bozwi nini? Bima ya bashika ya. Yesu na biso na bozwi.
Yesu na biso zana bozui. Bozui ya Yesu. Zanga na yombongo mezana ya Yesu. Mbongo olia yango. Mais Yesu akobikisa, akobikisa. Vous comprenez? Ofuna zana na mibende, funa zana na bibende, batu ba mona ngana mukili, batu ba mona ngana mukina zwa. Ba Mercedes. Osana mo nini? Bulega ka bakamati ba mbongo nyoso ba pesi yo. Ya vie. Ba mbongo nyoso ba dollar ba ni ba pesi yo. Nde on linga mbongo. Osana. Osana si vous na posani. Après mbongo, après richesse, osana na posani. On se pose la question de Nzamba lingaka yo pa passer. Po bino boloba bote ya bato. Bote ya bato. Mais lelo Yesu aye bote ya bino. Po misala na bino ezoboma Congo. Congo eza paradis. Après avoir liloba oyo ekotanga esika bato bazomela masanga. Bato bakokanga masanga. Bato bakokanga esika babare kokoma esika ya omela ba fanta, ya omela nini. Ba masango tozomela na ba Congo. Pona nini lelo yo mutu bozo kolongola Congolais na kati na bozo bate. Bozo permettre Congolais azwa esengote nini. Masango tozomela na Congo. Mais ça masuba satana. Ezo permettre ba kene na malamu ya Nzambe te. Yo moko kutu pasteur ozana ba kota na ba brasserie. Ozo tegela batu masanga. Esika ba tegela ba cigarette oza pe na nini na kota. Aussi kutu na équipe ya football. Aussi kutu na équipe na orchestre. Ya mukili. Pona sima na ota msusu bangulu ne ba pesa ba visa oya na batu poto. Ba biso poto ezalola. Poto ezalola te ndeko. Poto ezalola te. Lola na yo ezali na liloba. Évangile. Mbongo na yo ezalola te. Mbongo na yo ezali lola te. Eza na l'évangile. Alors, bino mutozo yo kangai na bandako. Bo kanga lilobo yo te, bo yebisa bango. Bo yebisa bango bo kende na site ya prophète Benjamin azolobela bino nini po na tindami na Nzambe banda muke ti lelo na koli na wesa bino te na wuti wapi mais boye bakina ye ya Nzambe na sa ya Nzambe témoignage nga pe bo luka mo pete po bozwa te boyo ade na yo témoigner ngai na wuta place Songolo te ba o ba yebi témoignage nga ba okuta na ba mwenjo babi témoignage à malonga batunde baloba oya ngate ngaloba bino ngamona mini yebite Yesu nde mutakoya oyebisa bi kolo Yesu Masiya na kumisio oza Nzambe poto pesi ngai oyo esiko za message oyo pona bana ya Congo babika bana ya Congo bazwa bamona te Congo eza paradis. Va sentir que paradis est ali Congo et Jésus le roi des rois. Oh nous sommes milimo ya mabere bondoki. Oh nous sommes milimo ya vutema. Milimo oh nous sommes ya koloba loba songi. Po ya songi. Raba ya baba. Na komo na Yesu. Ba pasteur minoko na bino kanga. Po liloba oyo nde e sala na kati na bato. E yokana. Liloba évangile yokana na kati na bato ya bato. E kolongola bato na milangwa. Ekolongola batu na miziki ya mukili. Ekolongola batu na bondoki. Mutazui mwa eloko na ya lia. Uzuluka ye. Bolia ye. Boloka ye. Pourquoi? Yo po okufa. Mais so ozana lilobo évangile. Etanga mabutu na moi. Baba fle bochaka ba miziki ya mukili. Boche liloba oyo ezoloba. Liloba oyo ekimisaka bandoki. Elongolaka kindoki. Elongolaka maladi. Elongolaka nyoso oyo ya Mungu na Satana. Yamana yo pasteur otindami pour permettre te Yesu ya. Il a vaincu le monde. Rema ya babashika. Merci. Na komo na Yesu Kristo na tiki nyonso nzambasa na makasi na ye au nom de Jésus. Alléluia. Amen.